Face deux fois te. Ba na biso ba Alpha Bokole na ba bandeko na ye mosusu ba producteur bafulaki bato ebele ndenge wana. Mais ntango nzonzi ekatani, tocomprendre bazalaki ba artiste te, bayaki nde koluka visibilité. Bato amona Mbuta Likasu, bato nyonso na congolais tout, bon, génération na biso bien sûr, bien que baleki ya lelo peut-être bakozala moins ignorant, bayebi que c'est un grand artiste, abinisa mboka oyo. Baœuvre na ye ti lelo ezali, soki otia yango osentir ke moto aningani. Mais mpo akoma kosala baanalyse, likanisi oyo euta na Kisasa te, euta na Zambie. Imagine, deux Congolais na Zambie, artiste. Ngai na accompagné tant que journaliste, yaki kobeta concert na ye na Zambie. Ngai na accompagné ye mpona kende kocouvrir événement. Mais tant tokomi kuna, en parlant, tovandi, après quand eza bapause, tozolia lisolo, omoni ngai na détectaka mpe kaye mwa dimi. Ah, nomoni tozopartage makambo ya musique, mais ye on dirait, ah, makambo azobimisa, mais c'est profond. Ah, Mbuta, ndeni tokosala émission te? Ah, c'était mai nalobelaka baartiste mosusu, nga mpe artiste banodime ngai, banosonga bi te. Bapatrik Mboma bazalaki wana, bagrand footballeur, bato ebete omona na bacanal Plus wana, bainfo sport, bapratikaki football. Donc oza expert en matière, lokola opratique eloko yango bien, okolobela yango mpe malamu. C'était pas facile, mais après, du fait kaza moto ayokaka, et voilà, lelo Mbuta Likasu, site nini ebengi ye te awa? Somo. C'est un grand, ngai abengaka un analyste incontestable et incontesté. Donc omonaka so tobeti kano, mais soki ngai mona zwi na bino na koutilisaka ye, osentir kaka mwa différence. Mais ezali quand même eloko il faut tosalaka, toyebaka après lobi. Omona lelo sintiaka parce na internet, un jour okoma mpe kilo, ah, nga atya so bamicro, natambola atambola lisusu. Mais après ça, qu'est-ce que Cynthia je pense de faire? Pour carrière, il faut continuer, il faut continuer kovivre. Omoni, donc ye lokola Mbuta, il est encore artiste, mais todéniche mpe talent moko Nzambe adeposa kati na ye. So mpo toévite baproblème na bato, il faut to se méfier na bapage. Efe nanga zoro mabe aza na Kinshasa, la mama nalingaka ya mpe babiloko na ye, asiaka ye moko, ainformaka biso. Je pense que surtout la mama, rôle akoma kojouer eza ya bien ya information. Mais au-delà de tout ça, omona so depe chik te, keba oza na, c'est-à-dire que ba encadrement. Et puis deuxièmement, c'est l'objectivité. Nga na otalaki, bon, moto afingi nga, na ye motivation na ye te, pourquoi afingi nga, qu'est-ce qu'il cherche, moi je ne sais pas. Nakobete kara fingaka moto aza likolo na yo. Soki oza eloko te, baokipe yo te. Nde adage moko elobaka, babwakaka libanga na mbuma oyo etela. Donc soki bamoniki bafingi yo, soki okomi kokoma ya kotela, alors lokola oza ya kotela, kolinga te ozonga su mobesu. 2000, nakotya même 2011, 2010, 2011, jeune tout, c'est-à-dire que jeune fille tout comme jeune garçon akomi comédien, aya te mpo aza na art na nzoto te, mpo bayebisi eke nzonzingi ezotekama na poto. Donc basala théâtre moko etekama na poto. Mwana jeune mo bogar ye, mpo nayebi ke soki aye kaka na nzonzingi, aotekama, akozwa sere moko na poto, aya obala ye. Tout de par son comportement, de par c'est-à-dire que akozanga, omoni, eza mosala oyo esengaka barèglement, eya mosala oyo esengaka mwa éthique, mwa banotion moko boye de base ya ozanga yango. Malemi oyo moko ake nzela mai, ba akende mikili mosusu mpe akosina libala mosusu. C'est-à-dire bakobenda na bango moko, yoko abenda koni, benda koni. Donc moto na moto yango obendana. Sikoyo bakolo cope nde tokomotika na cope yango ke Mbuta Likaso artiste azoprendre mpe mission moko boye. Mbuta komotita yango nini? Émission na biso univers freestyle, tu comprends? Donc bientôt la kini mpe koningana mpo abandi déjà, mais topesa yango 3 mois mpo to mpe tomekana mpe nakoloba nini to mpo tomona mpena ke non, azwi vitesse. Donc je pense que c'est ça. Et yango mpo omonaka différence na baartiste mosusu. Baartiste mosusu baza bacomplexe, bakosala boye te. La vie ya leo eleba, omoni. Donc oza déjà, yo oza airbag oa Cynthia Kapashi oyo lelo omoni avantage ezalaki so otekeli elongi auprès des fans et auprès des artistes. Bainvité na biso direct, d'abord eza baartiste. Eza kaka motu makasi, tokopa ya mo bapolitique banini, mais biso sont d'abord les artistes. Alors avantage no yango wana, oyo basali yo, c'est la vie. Nzambe nde ayebi ndenge afuta bango. Baabonné bakocomprendre que ah, oyo wana Cynthia asu kuna te, tokeye te, tolanda nde esika akei. Donc je pense que c'est ça le plus important. Capage TV. Capage TV. Oza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Kapashi, moto nalingi elingi te. Mama Majele, moto nalingi elingi te. Bakosi na nga, nasengi babanda kotutola. Okongenga lokola moya mbugwa kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo, nakoma troublé. Lokola moto liboso ya déchemin, wapi wapi nzela ya bien. Otrouble nga bongo. Evre, evre. Cynthia Kapash Airbag. Toye na makambo ya sika, makambo ya sika eye salon Malaika. Bafille nyonso balingaka bopeto, bopeto eye na Kinshasa, eye vraiment na lolenge nyonso, eye na suki, eye na maboko, eye na elongi, maquillage, suki ya malonga, maboko ya mwasi ifo engenga, bavernis permanent, placage ya sorte nyonso na salon Malaika. Manzaka na nga, toute sorte ya placage eza awa. Maquillage moko simple, maquillage ya soirée, ya fête, ya mariage, bamarie nyonso, salon Malaika eye mpona bino. Otala nga ndenge na ngengi na salon Malaika. Oyaki soin te, okobima soin. Salon Malaika, adresse eza se moko: référence poste, arrêt Vitnet. Obwaki kaka misu na ngambu na yo ya droite, okomona complexe Mwana Nteba. Salon Malaika eza wana. Banimero ya contact ya motu ya manzaka, ya motu ya suki, nyonso ezali wana na salon Malaika. Nayaki soin te, nabimi soin. Page TV, merci en tout cas na abonné, bozo sepelisa biso énormément et merci infiniment. On est vraiment jovial parce que tozomona vraiment bozo mata malembe malembe et puis biso to base. Bon, tu retireras signature, tu éviter, mais tu quand même base. Merci na bango nyonso bazo approcher biso, bazo conseiller biso, bazo tala biso, bozo ebele partout au monde, bozo considérer biso pe. To salara musala nde to salara. Lelo invité na biso aza vraiment spécial pour na biso, aza o pa bwakaka lisu na ye na baactivité na biso, asoutenaka biso mpe yango. Lokola toza na besoin mpe ya bato batalaka quand même Afrique Info, batala mpe côté na biso mpe batya biso poa nde tobengi vraiment Franck Stemay oyo. Ensemble avec lui, on va discuter, on va faire un débat par rapport à baactualité nyonso oyo ezoleka na kati ya internet, mpo aza grand internaute, hein? Chef na nga ya kala, bienvenue na Kapashi TV. Ah, merci, merci pour l'invitation, parce que awa eza makambo ya sika ti makambo ya sika, fo tozala mpo awa nde makambo. Kapash TV, hein? Ouais. Kapash TV, donc tosabone biso tu awa mpo esika ye moko azalaka yango. Oyo wana ezalaki tobanda komeka, sikoyo match nde ebandi. Donc Kapash TV, donc naa na fierté koleka awa, naa très à l'aise quoi. Ouais. Merci Franck Stemay, comment va Afrique Info? Ça va? Ouais, Dieu fait grâce. Biso, à part Nzambe, totiaka mosala liboso. Tobanda na Nzambe, après boulot. Donc lokwa tozobundana, apesa biso souffle de vie na bonne santé, donc on se bat. Et puis soutien ya bandeko na biso, surtout à diaspora, eza vraiment très remarquable. Bazoyede biso sur tous les plans, hein. Voilà, tozobundana nango et puis ezokende bien. Style échangé parce que mikolo tomoni oza trop kaka na cadre ya base, ozotourne mingimingi na base. Est ce que ozobima libanda trop te, to opréféré oinstalle nanu baproduction nao na kati ya base? Non, mais ezali déjà, merci pour la question. Omoni, eza confiance oyo bato bakomi nango na biso. Omoni, invité toyeba ekala, même na bachaîne ya télévision tosalanga na yo Cynthia Kapachi, mpo longola invité mpa na ya ya mpa na yo eza facile te. Alors biso tozwi grâce wana. Lelo na internet bato bao se déplacer mpena, atie carburant na ye, ase déplace, aye tosala wapi, aye na bapoliticien, na baartiste. Et je pense que mpona biso eza vraiment grâce, raison pour laquelle mbala moko tozwi inspiration, faut to assainir sikoyo. environnement et puis kala mingi bandeko bamona mpenza déco ya solo. Donc ndenge ezalaka na bachaînes internationales, tozobundana pour que na bamoyen, bien sûr, bandeko bona TV na ngai, le plus beau, le plus élégant de la ville de Birmingham, José Moulumba, yazwi charge ya bamatériel, donc bacaméra, balumière, bani mpona plateau na biso ya sika. Donc je pense que eza grâce ka Cynthia Kapashi, bato base déplace, baya kotalaka biso. Mais tobimaka mpe po moto kaka monstre d'amour mpo déplacer eza mwa affaire. Tokendaka soki esengi, toke, tokendaka. Dernièrement tozalaki pa bina filet, moni kaka annonce mama noko kota, tokotaki. Et je pense que c'est bon. Soki esengi libanda, c'est bon. Soki esengi na kati, on est là pour le travail. Il y a des gens qui pleurent de toutes parts et tout, que soutenir des artistes musiciens, kotia bango poids, Hermon kotia bango poids, bamati, ndeti idéologie pe, makambo oyo koleka ke musicien tel faut na groupe, la team faut na groupe nango, bo te bo basali mwa groupe na bango mpona soutenir artiste tel. Et puis mo ba retombées oyo ezo se passer sikoyo, que tant artiste a relâché, a lâché vraiment directement et puis yo moko pe okomi na mo ba bavure, moyen okota na orchestre mosusu eza te. Osoutenira idéologie wana to te? Non, pas du tout. Déjà, osali na bina filet koto Fabregas a réclamé, osali na fa koto idéologie wana. Thème ezalaki bitumba déjà au départ, parce que nous toloba tout à l'heure awa, soki artiste asali orchestre na ye to orchestre moko eza na succès, tant que luka artiste osala déjà émission, soki asepeli na esaleli na yo, akomi préféré, akomi séduit, on doit otikala kaka ya ye. Omoni, alors ezalaki comportement oyo ngai na bandeko ebele tobundisaki que non, je peux faire bien mon travail, je peux aussi servir un orchestre tout en étant indépendant. Ezalaka te ifuna koma moto ya orchestre wana. Eza bapratique moko malamu mingi te. Et puis yango ebomi image ya internet, même na télévision na biso awa. Oyebi ekoma ebele. Kala toyebaki yango, tozwa exemple avi na biso Joka na Wenge BCBG, mais ya Joka ezalaki te afrustraka baorchestre mosusu. Ce qui ova na guerre ya Maison Mère, tosantaki yango. Mais au-delà ya Maison Mère, baorchestre mosusu ebande mpe koya. Mais okomona azwa une vingtaine de minutes ya kovanter nde artiste na ye. Omoni quelque part bokino, ah, émission eza yango bien, mais ti émission esila, soki asimbi koma Papa Chéri awa, boyoka makambo na bino. Ça, c'était bon. Mais oyo ekomi ke okomi kosala na orchestre moko boye, eza mpe mabe te. Même journalisme ezopekisa te ke ozala communicant ya entreprise moko quelconque, mais mabe eza ya kofingaka nde baninga. Donc yo mo travailler na Cynthia Kapache, alors mofinga Gloria Olangi, ça, ce n'est pas bon. Et puis ce n'est pas le rôle d'un journaliste. Tobundisaki eloko wana. Biso lelo tobima un peu bavictorieux parce que, pardon, okomona que je suis un peu partout. Donc partout actualité ezali, nga Frank Stemain nakendaka, naza na problème na orchestre moko te. Et je pense que lelo bandeko ebele sikoyo bakomoluka base rattraper, barejoindre biso. Et il n'est pas encore trop tard. Moto tout faut se rattraper, faut tozonga na alignement, faut tozonga na logique ya solo oyo mosala na biso osenga. Cynthia Kapache, soki otianga micro boye, c'est parce que naza porte-parole ya orchestre moko boye te, c'est parce que je suis d'abord journaliste. Soki mpo otianga micro mpo obiki na mwa deux trois personnes balingaka oyo ngai nasalaka, alors nakosacrifie bato balingaka nga te to image na nga te parce que nazwaki mwa 100 € côté ya orchestre moko boye kote oyo. Non, je ferai que mon travail mpo na continue kosala plaisir na bato batalaka biso. Et voilà, donc naza contre logique wana. Et lelo mpe omoni ke ekomi kodiminuer moke moke. Merci Franck Stemay. Nous, on avait fait un débat avec Mbuta Likasu, mais j'ai suivi l'émission na batu ya couple Buloba na site na onde bango pena nde bayaki, donc sur place et tout, jugement nos andeni en passant. Ah, c'est un sujet très délicat. Alors faut traiter yango avec beaucoup de sagesse. Soki tolobi tokende yango ngulungulu, eza mabe. Mais démarche ya couple Buloba, déjà motivation au départ, nga ti sikoyo na comprendre yango te eza nini. Mais démarche kaka ndenge nazokondane, eza malamu mingi te, parce que baza bato baza na estime mingi. Omoni, baza lokola couple moko exemplaire. Soki omoni couple moko boye na baquartier na biso tonaokola, couple moko ewumela, bapesa yango nkombo couple Buloba. So omoni mwasi na mobali bazala kaka attaché partout, bakokende baza kaka ensemble, bakobenga bango couple Buloba. Donc bazalaki baexemplaire, baza ti lelo baexemplaire. Alors basala attention peut-être na nakoloba na influence moko eza derrière bango, ezolinga emema bango na buzoba. E soki bana to baneveu ya couple wana to bandeko to bafanatique oyo balingaka jusqu'à la oyo baza en contact direct na bango, il faut babenda bango déjà matoi. Bayesa bango ke démarche oyo bozolanda oyo eza démarche ya malamu mingi te par rapport ya kombo na bino, ya kilo na bino, ya estime oyo bato baya nango envers bino. Boluka bokweyisa yango pour rien. Ta mosusu motu moko kaka moto aya derrière bango. Donc moi, je pense que motivation nayebi te nde nalobi, mais bango moko tozoyoka bango nde baza koloba ke lokola Fally Ipupa azwaki bamorceau ya banzembo na bango, aprofane yango, ke ayembi yango na bagénérique esika bana basi baza kobina, bango bamoni yango mabe. Bon, d'un côté baza na raison na bango soki eza mpe na bongo, mais de l'autre côté ezalaki kaka média te, fallait baya kolekisa message wana. Il a fallu baluka nde baservice oyo travaillaka na artiste Fally Ipupa mpo bakota en contact na artiste ye moko. Et puis c'est un artiste très ouvert. Omoni mingi balobaka so bokomoloba boyo bokomi bato na ye, mais il faut dire, parmi baartiste oyo baza, baza ebele, na kotanga baFabregas, na kotanga Héritier Wata, na kotanga par exemple, baza ebele oyo bazalaka ouvert. Donc parmi bango, Fally Ipupa en fait partie. Donc aza très ouvert, surtout likambo etali bango na bango baartiste. Donc moi, je pense que bandeko baza na bango basungaki bango mpena mingi te. Il n'est pas encore trop tard, bako réparer yango. Ozomona, mais entre baartiste et surtout baartiste ya minene lokola couple Buloba, tomonaka bango na âge, surtout bakomi nango, tomonaka bango na télévision koya koréclamaka ndenge wana. En tout cas, ça n'arrange pas du tout. Voilà. Merci Franck Stemay, tu bosses avec Gloria. Dernièrement, namonaki G Sola Likambo. J'ai la bouche engalisa, akomaki que Gloria osala susu base te et tout, ba vie ekiti, oza na succès te mpona kaka koexciter na bapolémique. Mais mikolo tomoni ke elle a repris allure na ye, osala baémission bien et puis na babonne base. Yo, en tant que moto travaille, okoloba nini na kati wana? Est ce bapage nde excitaka biso mpe tokende kaka na kofingana, tokende kaka na kotongana, na koyinana quelque part? Okoloba nini na bafille biso nde toza boye? Il faut qu'on se méfie, surtout bino bafille, na bapage wana, parce que bango babengaka bango déjà bapage ya polémique. Donc likambo mosusu eza ya normal, ya logique, bango batiaka te. Eza idéologie na bango, eza ndenge na bango. Ngai na condamné bango te, mais biso, mpo to éviter baproblème na bato, il faut to se méfier na bapage. Efe nanga zoro mabe aza na Kinshasa, la mama nalingaka ya mpe babiloko na ye, asaka ye moko, ainformaka biso. Je pense que surtout la mama, rôle akoma kojouer eza ya bien, ya information. Ongo mpe likambo moko boye ya malamu pa alobeli yango, et puis na biso tozwi mpe information epa na ye. Eza kaka te il faut kotia photo ya moto, déforme yango, to faut kosala boye. Non, ce n'est pas bon. Donc tojouer rôle na biso. À l'époque tokanisaki ndenge to tobandi bainternet seka, tokanisaki ah, soki batie oyo na page, bazwi leno batie na page nde kotalama mingi. Alors c'était faux. Omoni, ngai naza un très mauvais candidat na bapage. Natikala jamais kolinga yango, natikala jamais kopartage avis moko na bango. Donc je pense que il faut qu'on se concentre na mosala. Soki j'ai la bouche sur la likambo lobi atie ndenge wana, ezali point de vue na ye. Mais bandeko baza kotala, Gloire Olangi aosala toujours mosala na ye. Et puis bato bakoremarquer Africa Info, depuis un certain temps totikalaka deux journalistes, donc nga na Gloire Olangi. Mais contrairement, toza na quatre techniciens. Omoni, donc eza politique mwa sika na baki totala nano tozo évoluer, et je pense qu'on évolue bien. Donc Gloire Olangi aza soldate oyo eza ke blague te. Donc aza toujours wana, y a pas de souci, osala mosala très bien. Et puis voilà quoi, servir mboka na ye sans problème. Merci en tout cas, toi qui conseille, toujours continuer na Franck Stemay. Moi, j'aime le débat avec toi parce que c'est vraiment hyper posé. Donc na kaka lentement et sûrement, nde biso tokokaka te ba baningisa biso na mwa base to clash to nini, mais na bandi yo orecevoir yango de toutes les couleurs, mais tu bouges pas. Omona te ke orépondre na page. Nde biso tozala opesi mwa elengi, mwa photo, oningisi mwa nini boye kote mpe ekenda ezongaki. Conseil okoloba nini? Eloko nini vraiment esalaka ke obeta mpe kara na makambo yango? Parce que baesitaka toujours bakombo ya bato, et puis les gens oublient ke towana bafamille, bamarie, banini, babiloko wana tout. Yo géré yango ndeni? Ben, eza kaka base. Omoni, nga déjà bato bakolisi nga na kotanga nkombo lokola vie na biso Bagazulu Zuluman. Donc okende classe ya blé blanc, ye azalaka déjà na makambo ya miziki wana, banda nango aume bomonaki. C'est-à-dire chaque jour nga nanokola avant kende classe na 12 heures, 11 heures 30 nalongwa ndako. Donc ti bokoma 12 mois 3 minutes, balekaki da na palais pour face à face biso, et puis bavie ya Gazulu na, na en face. Donc goût wana musique na koloba nazwa yango mpe wana. Mais au-delà de tout ça, omona so depe chik te keba oza na, c'est-à-dire que ba encadrement. Et puis deuxièmement, c'est l'objectivité. Nga na otalaki, bon, moto afingi nga na ye, motivation na ye te, pourquoi afingi nga, qu'est-ce qu'il cherche, moi je ne sais pas. Nakobete kara. Et puis Gloire, Cynthia Kapash, Gloire Olangi na vai moto, c'est normal. Moni soki moto aofinga yo, seka amoniki yo ndeko oleki ye. Po jamais bafingaka moto aza na se na yo. Bafingaka moto aza likolo na yo. Soki oza eloko te, baokipe yo te. Nde adage moko elobaka, babwakaka libanga na mbuma oyo etela. Donc soki bamoniki bafingi yo, soki okomi kokoma ya kotela, alors lokola oza ya kotela, kolinga te ozonga su mobesu. Donc tikala na niveau na yo wana, et puis bango bakofinga ti bakolemba. Motu moko te, Cynthia Kapach akosalaka un mois, afingi yo lelo, afingi yo lobi, afingi yo pendant un mois, akoka te, akolemba. Et puis akozala na besoin ya actualité, ya buzz mosusu. Donc nga na comprendre yango, et puis nayebi eloko naya koluka na internet, parce que kobukana te, tokembi na batélévision. Jamel Tabo aza wa Mbota Likaso aza, amonanga ntango naye nano lokola tonga, nayambe ti na baradio centrale à l'époque. Donc azoya pena boye na tomata ngomba, ngai na yamoni donc journaliste akokufa lobi, azo comprendre molende, surtout banda lungwa ngai ya masa nozoleka boye na 8 décembre, journaliste ya radio ayebana te. Donc c'est à dire que babete sikoyo ozokende balobi na ozo comprendre. Donc tout ça, ça motivait. Ah, nga nga mpena funa bosser, nga funa bosser, tu vois. Alors c'est pas aujourd'hui que mutu moko baya kolembisa nga to ya kodétourner objectif na ngai to vision na nga, comme tu as dit. Donc nakotika na objectif, nakotika na vision na ngai jusqu'à ce que na atteindre objectif. Donc mpo na nga, mafinga eyaka kaka, surtout na monde topona. Soki te, longono Cynthia Kapache, kota libala moko boye, tika nokopa yango. Ntango ozaka na cope, oyebaki ozwaka dio moko osepela no te, ozwaka sere moko osepela na yo te. C'est comme ça, parce que tu ne peux jamais satisfaire tout le monde, ozomona. Donc mpo na ngai, je trouve c'est normal, mais ngai nayebi ke on répond les imbéciles que par le silence. Ok. Merci France Tema. Loba elo moko pour la technique, parce que tout le monde appelle ba technicien. Moi, j'ai été vraiment plusieurs fois victime, il y a ba monteur, il y a ba caméraman et puis ba site ebele na ba fille na ba garçon bazo la victime, il y a ba qui songi songi, il y a ba ni caméraman au monde azo filmer boye. OK, il y a temps bo silisi mama solo mo ebeta na coulisse. A ozwango ke peut raconter, raconteur et tout. Nanani nanana. Qu'est-ce que rôle nini o jouera vraiment makasi bon nga na nga moto TV mpona bato bacomprendre eloko nini technique ejouera na kati ya business ya audiovisuel? Très bien. Ben, la technique, c'est la base. Eza lokola orchestre moko boye, instrumentalisation na bango eza mabe, sonorisation eza mabe, ata chanteur yango aza danger nde nini, bosepa na musique wana te. D'abord yango babengaka balance. Balance ezalaka nano ya batechnicien, parce que balance yango nde musique. Eza lokola biso babengaka bango ba héros dans l'ombre, omoni. Donc soki machine eza malamu te, ata motuka soki moteur ya malamu te, je pense pas que chauffeur akotambola na motuka na malamu. Donc biso faut topesa énergie mingi na technique, omoni, parce que Cynthia Kapashi na ye nonga toyebi ke tokosala émission sikoyo, mais soki son eza mabe, ozwa pression, hein? Ah, émission ngo son mabe boye, ah, lumière kitoko te, mais Kapashi bongisako, omoni, parce que oyo Cynthia Kapashi. Donc c'est la technique, c'est la base. Alors faut tous investir beaucoup plus dans la technique et je pense que c'est par là que tu es beaucoup plus professionnel. Donc pour nanga, je pense que c'est un peu ça ce que je peux répondre. Donc dans mon coup de magie te. Mais tosinvestir kaka mingi na technique, ekosala biso bien, quoi. Merci, tozalaka na yo mingimingi. Merci na Pasta Padu Peti. Nga mpe nabosana mabanga ya gazule zule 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 maya ya kati. Ya Roland Mubenga. Ya Roland Mubenga agazul Zulman ya kati. Opéra Koko Dilaso, nayebi te soki aza wapi wana, babase boboka kiese. Donc voilà, papa Edi Badiata, bato nyonso bana na Boduga, c'est la famille, quoi. Na mbuta bozala na contrat to ezalaka nini? Parce que badébat na bino, soki bobeti ndika, en tout cas mboka fo ningana. Ezalaka contrat, aza partenaire Afrique Info, oseki makasi, répondre quand même. Bato bazolanda bino mibale, baka bato afali to ndenge nini? Po défense ezalaka kaka. Obi naseki ebele, pourquoi? Parce que omoni, bato balingi kolanda, mais bayebaka te source. Omoni, airbag, naloba eloko moko ya très capital. Bato bamona mbuta likasu, bato nyonso na congolais tout, bon, génération na biso, bien sûr, bien que baleki ya lelo peut-être bakozala moins ignorant, bayebi ke c'est un grand artiste, abinisa mboka oyo. Baœuvre na ye ti lelo ezali, soki otia yango, osentir ke moto aningani. Mais mpo akoma kosala baanalyse, likanisi oyo euta na Kisasa te, euta na Zambie. Imagine, deux Congolais na Zambie, artiste. Ngai na accompagné tant que journaliste, yaki kobeta concert na ye na Zambie. Ngai na accompagné ye mpona kende kocouvrir événement. Mais tant tokomi kuna, en parlant, tovandi, après quand eza bapause, tozolia lisolo, omoni ngai na détectaka mpe kaye mwa dimi. Ah, nomoni tozopartage makambo ya musique, mais ye on dirait, ah, makambo azobimisa, mais c'est profond. Ah, mbuta, ndeni tokosala émission te? Ah, c'était mai nalobelaka baartiste mosusu, nga mpe artiste ebano dimi ngai ebano bi te. Bapatrik Mboma bazalaki wana, bagrand footballeur. Bato ebe tomona na bacanal Plus wana, bainfo sport, bapratikaki football. Donc oza expert en matière, lokola opratique eloko yango bien, okolobela yango mpe malamu. C'était pas facile, mais après, du fait kaza moto ayokaka, et voilà, lelo mbuta likasu, site nini ebengi ye te awa? Somo. C'est un grand, ngai abengaka un analyste incontestable et incontesté. Donc omonaka so tobeti kano, mais soki ngai mona zwi, nayebi nde na koutilisaka ye, osentir kaka ke mwa différence. Mais ezali quand même eloko il faut tosalaka, toyebaka après lobi. Omoni lelo sintiaka passion na internet, un jour okoma mpe kilo. Ah, nga atya so bamicro, natambola tambola lisusu. Mais après ça, qu'est ce que Cynthia Kapache pense de faire? Pour carrière, il faut continuer, il faut continuer kovivre. Omoni, donc ye lokola mbuta, il est encore artiste, mais todéniche mpe talent moko Nzambe adeposa kati na ye, don moko boye oyo Nzambe atia kati na ye, eyebanaki te. Lelo bato badécouvrir yango tant qu'analyste. Moi, je pense, c'est très bien. Et puis alongoka na internet, oyebi ke boss Eric Mandala apesi espace na Univers Group TV. Donc fallait Frank Stema epazala ozonga mpo boss Eric Mandala makino e mbuta mpe keba au-delà ya kozala artiste bongo eza wana. Et aujourd'hui, je pense que ce sera une grande bénédiction pour la nation ke mbuta likaso artiste azoprendre mpe émission moko boye. Mbuta, comme titre yango nini, émission na biso Univers Freestyle, tu comprends? Donc bientôt la kini mpe koningana mpo abandi déjà, mais topesa yango 3 mois mpo to mpe tomekana mpe nakoloba nini to mpo tomona mpena ke non, azwi vitesse. Donc je pense que c'est ça. Et yango mpo omonaka différence na baartiste mosusu. Baartiste mosusu baza bacomplexe, bakosala boye te. Omoni, parce que toza na bango ebele oyo eza ke aza su actif te na musique. Alors koya mpe ozopesa expertise na yo, bato baodécouvrir ndenge ezalaka. Frère na biso Ado Yue amosala yango na poto. Baartiste mosusu batika na poto kuna, baza batalentueux ou bazalaki batalentueux, mais bapratication musique mpena te, bakoma kosala bakayu banini. Mais tokomi kozwa bahistoire mosusu mpa na bango, ozomona makambo mosusu ebete oyeba te. Or grâce à Doyu, toyoki mpena keno, ah, likambo ezalaki nzoka boye, ah, ane boye, mambo elekaki ezalaki nde boye, bavérité mosusu ekobima. Donc c'est comme ça, ezali rôle na biso bajournaliste olo tolekaka tout le temps na ba Na ba clash et tout, donc ça ne sert pas quoi. Liboso ezalaki mingi ba garçon parce que toyoki osilisa mpo tozwi yo mwa retard, molili ezokota, mais ezalaki bafille mingi. Mais komi bagarçon, babilo mosusu ekomi koleka bapolémique moko bete, akoyamba mwasi na plateau, maoninga akende kaka boye, affaire noye ye mpo kuna mpe azongisa elongo na bafille, ekomi na bagarçon. Okoloba nini na wana? Parce que tokende na biso mpe déjà na kosilisa. Oyebi, époque moko toleka, tozwaka année 2002 ti 2000, nakotia même 2011, 2010, 2011, jeune tout, c'est-à-dire que jeune fille tout comme jeune garçon akomi comédien. Aya te mpo aza na art na nzoto te, mpo bayebisi eke nzonzingi ezotekama na poto. Donc basala théâtre ngo etekama na poto. Mwana jeune mo bogar ye mpo nayebi ke soki aye kaka na nzonzingi, aotekama, akozwa sere moko na poto, aya obala ye et tout. Et puis basœur mpe pareil, ayebi ke soki oteki face deux fois te. Bavi na biso ba Alpha Bokole na bandeko na ye bamosusu, baproducteur bafulaki bato ebele ndenge wana. Mais ntango nzonzingi ekatani, tocomprendre bazalaki baartiste te, bayaki nde koluka visibilité. Pareil na biso na kopo oyo, tout le monde akomi journaliste. Donc olali, olamuki, otuni ye okoma: "Oh, ngai nakoma journaliste." Ti oh, bakoma yango bongo. Donc akomi sikoyo eza mpe démocratie. Osala nini? Ya démocratie, ozo comprendre, akomi. Mais après le temps, bocomprendre qu'il n'était pas, il n'est pas journaliste de par son comportement, de par c'est-à-dire que akozanga. Omoni, eza mosala oyo esengaka barèglement, eya mosala oyo esengaka mwa éthique, mwa banotion moko boye de base. Ya ozanga yango ka, yango nde kodisqualifie ye. Bakotinde teke notika moto ye moko mitika. Et puis comportement wana, Cynthia Kapashi, grâce ya baprofessionnel lokola bino boye na cope ya internet, ozomona déjà ke mwa makele komokita, komokita. Donc fièvre wana ezalaki liboso eza lisusu te. Mwa novalgine mo emelami. Donc santi mpenaki moto na moto azobenda na malemi malemi. Oyo moko akenzela mai ba akende mikili mosusu mpe akosina libala mosusu, c'est-à-dire bakobenda na bango moko yoko abenda koni, benda koni. Donc moto na moto yango obendana. Sikoyo bakolo cope nde tokomotika na cope yango et c'est comme ça ozomona. Donc pour moi, soki moto asala ndenge wana, konyokwama kutu te, tika ye, son temps viendra. Ye moko akobendana sans kutu babengana ye. Monaka: "Oh ya, okenda." "Ah ya, tika, naza cope mo nga, aza na boulot." Donc oyo mpona ye, oyo eza boulot te, oyo ezaki aventure naosala. Nga aza na boulot mo na ville yaya. Donc pepele kutu bande mofutanga ba 200 $, nakomonanga tranquille noko baboulot na bino wana. Pardon, ah, ntende pasi eleki ya bamoi banini, comprendre. Donc bakolo cope, biso na pasi na bisengo nango, nous sommes là. Et puis jusqu'à la mort, journaliste jusqu'à la mort. Merci Franck. On va vers la fin. J'ai été victime. Il y a piratage, il y a bouleversement, il y a site. Qu'est-ce que tu peux conseiller par rapport à Bape Bazoya Lelo na Kananga, que moi, moi, ami qui a simbe la réussite, moi, moi, salaire, moi, page, moi, moi, salaire, moi, boy. Qu'est-ce que tu peux conseiller par rapport à tout ça? Parce que nous avons un argument, on a habité, yo, faut zarana bo, zarana bo, zarana bo, pour te clôturer. Et puis, moi, gentil, na batunir sur Afrique Info, oh non, c'est on va s'abonner. Hein. Ben, c'est une c'est normal. C'est ça la vie, il y a les hauts et les bas. Au moins, donc, oza déjà yo, oza airbag, oza Cynthia Kapashi, oyo lelo. Au moins, avantage ezalaki so oteki de elongi auprès des fans et auprès des artistes. Ba invité na biso direct d'abord eza ba artiste. Ezalaki mutu makasi mpe mo ba politique banini, mais biso sont d'abord les artistes. Alors avantage no yango wana. Oyo basali yo, c'est la vie. Nzambe na yebi ndenge afuta bango. Omoni, eloko yoka kosala, concentre-toi. Kapash TV eza awa, je pense que biso tozotala, ezoleka bien. On est là, Mbuta Likaso est là, baartiste ebele. Et déjà yo tosolola na bango direct. Osolola na Elmar Afali Ipupa, osolola na Fabregas Maeso, osolola na Gogan Héritier Wata, osolola na les rois de la forêt. Donc so okomeli Quadra Korama depuis Paris, akorépondre yo. Donc oza eloko akolela te. Baabonné bakocomprendre que ah, oyo wana Cynthia asu kuna te, tokeye te, tolanda nde esika akei. Donc je pense que c'est ça le plus important, koréfléchir mingi te, c'est ça la vie. Ah, peut-être Nzambe épargne na eloko moko oyebaki te. Concentre-toi. Et puis na koinvite baabonné na biso tout, plus de 57 000 abonnés. Donc toya. Ah déjà anga onde na makidiba. Donc toya biso tout, toya biso tout déjà awa, tosabonner mpe na Kapash TV parce que awa mpe buzobe ezalaka te, eza te. Donc je pense que on a vraiment intérêt de tous s'abonner awa. Nga na s'abonnaki déjà. Donc c'est très important. Nga na s'abonna déjà na Kapash TV. Kapash, je te dis une chose, concentre-toi au travail. Kolanda biloko wana te ya pampamba ekofuta nango elo te. Bakolemba na bango, bakosala jamais un mois bafinga yo kaka, bakolemba. Donc sans polémique, hein? Ouais. Sans polémique. Ouais. Alors pour chuter, Mr Uptown never give up. Tana komba mutu. Noël Okito, Mr Uptown never give up. Donc il lâche jamais. Black Dedon et les jeunes millionnaires bientôt. Eza ya koyinda. Eza koyinda donc mboka ezoninga na lisusu. Et puis le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham. Il s'appelle José Moulumba. Des fois kutu te motema béni Barcelone. Donc ye pena oza na besoin nini? Vie caméra. Ah te wana eza ya se nakei nanu mbangu. Donc oyebisi na 8h 12h omoni photo. Na se nasombi yango eh. Donc moto kaka ndako ya nango. Et puis merci na vie na biso Agazul Zulman ya kati. Mbala mona kanisi na ya papi Kabemba. Wana bakulutu na ngai. Et puis sans oublier bien sûr Camino Tembola descendait à Simon Kimbangu. Dekos Mukoko. Donc Bandalungu, ozo sentir Bandalungu alors des fois kutu te. Et puis na pesi mbote na Alain Dynamo, l'homme surprise agréable, azo fête anniversaire ya mwana mardi, a aussi 10 ans. Donc awa le 1er juin awa ba invité c'est panzani mokili mobimba. Donc biso ka ata mususu yebi ka ndezala mais fête ozala déjà kuna ba mbote belé et puis ya Willy Musheni aza na Miami, donc azo fêter et puis na kobosana te bandeko baza ebele asinisa kapasa na bandi awa mais na kosukisa boye na mère Siko, la première dame de Lausanne, Motema Viego Belisha, grand prêtre, ba parent Rich Andy Luawa, un enfant pas comme les autres. Merci na aussi Nzaka Pachibi, merci na Jamel Tabou, mon ami qui est là. Ouais, et puis Jamel. voilà quoi. Donc L'homme on est du toujours dans le bon. champagne. Ouais. Trop crédible. Jamel Tabou, champagne, champagnard, namoni pe Mbuta. Mbuta Likasi. Oui, yaya pazawana. Artiste, bientôt pe générique ezoya. Yaya sous. Mbo générique ezoya bien que donc ba to sali banka moi j'ai. Oh analyste. Mais générique moi ezoya micro ba doit piquer quoi. Mbuta bon, chapeau bon. Merci en tout cas d'avoir balandi biso Armand Mayangi, Armandine Mayangi, ba vrai vrai na biso ba onyo so ba soutenir biso de loin et de près. Merci infiniment à Franck Stemay parce que c'est notre frère hein, de banane kala, so ba soutien Boezali parce que il est vraiment à soutenir des pamba pamba biso na site na biso to yambara. N'importe qui te donc micro nanga faut moi opesa moi mutu moi zo réfléchir et ça la biso bien invité na bino to récupérer bango na Kapash TV musale les kaka makol maloba nebele. Merci na Fabregas maestro énormément mobali ya Teli Ali no mère na biso ya parler débat na donc biso ba maman to yeba na ko supporter nyonso quoi ngala rada na lipamboli ya maestro oza témoin na nga maestro nze kola libala na nga maestro nde témoin na nga parce que vraiment un très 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 bon garçon et puis un très bon mari pour madame Teli Alino conseiller vraiment merci pour na ba soutien et où ta place ebele na bato ebele bo continuer ko soutenir Kapash TV to ko s'abonner massivement biso to yoka ka base po base nde makambo so to salelo mo boye base boy to yoka base page na ngai bo tenir nga rigueur te ezonga Kapash TV to changer makambo nyonso donc Cynthia Kapash Airbag eza kombo na nga Airbag surnom na nga mais to ko modifier to komisa ngo Kapash TV pour la fan nga linga ko ba fan te ba famille na biso ba rali banda na diaspora ba émission politique bozo réclamer bien sûr to ça la bino parce que biso to ba politicienne te to za apolitique mais total à terrain ndezo kende par rapport ya ba actualité nde to ando ya nango na Kapash TV to za na débit il faut to pesa no batu oyo bazolinga et puis to yo bongisa merci na technique na biso invisible monteur invisible ba ange na ba ange gardien ange Michel nanyo nanyo bango nde bazo filmer biso et puis ba monter les biso tolingi na biso souté oh je sali nanyo nanyo te biso tolingi biso monto za na ba charge na biso ba orchestre na biso bo sala vraiment effort pona totinda botinda ba ba ba, ba musicien na bino Zado Mania za wana Mobutu éternel aza wana botindela biso ba actualité ba numéro na bango eza wana bo s'abonner bazolakisa bino déjà nde ba abonnaka parce que bato bao déranger nga trop ba s'abonnaka ndenge nini en tout cas tozolakisa bino déjà ndenge eza bo ezokomama ezala théâtre ezala culture tout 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 toza wana mpona servir bino merci na libanda na kati en tout cas bao nyonso ba soutenaka biso biso mpena toza wana mpona soutenir bino bozalaka scotché na Kapash TV bo s'abonner massivement merci bo commenter énormément bo partager et puis bo aimer merci bye à la prochaine au revoir. Cynthia Kapashi. Sekoza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Kapashi moto nalingi elingi te, mama Majele moto nalingi elingi te, baprose na nga nasengi babanda kotutola. Okongenga lokola moyambugwa kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo, nakoma troublé. Lokola moto liboso ya dechemin, wapi wapi nzela ya bien. Otrouble nga bongo. Evre, evre. Cynthia Kapash Airbag.